Mbote na bino nyonso, esengo mosusu ya kokutana na bino na cadre ya séquence ya Mboka Elengi. Je suis Timothée Le Noir Efika, analyste politique indépendant, pro Vital Kamerhe boyebi, et je ne suis pas journaliste, nga naza politicien. Les gens ont interprété la séquence ya Mboka Elengi na ndenge ebele ebele, mais dans la vie, il faut donner la chance à tout le monde. Toza na kati ya baforum, ya bagroupe ya WhatsApp. Ça ne sert à rien os'attaquer na moninga, ça ne sert à rien ozala na légèreté na langage vis-à-vis ya mabanga, vis-à-vis ya moninga, c'est de la méchanceté. Mais lelo, lundi le 21 décembre 2020, nasololi na Toms Masivi, moko ya baleader ya Congo Central. Mais lelo na ntongo, j'ai été invité pour déjeuner avec Claude Mavinga, un Nekongo brillant et très efficace. Elengi nango sikoyo, parce que Claude Mavinga, le Nekongo, était accompagné na Paul Muntu, la fierté de Nekongo. Lelo eza dédicace spéciale na bino banekongo. Donc tosololi, totuni kaka: FCC epanzani, Mboka Elengi, FCC epanzani ndeni? Toyoki bacourant ya Néhémie ebotami, courant ya Kabange Numbi ebotami, courant ya Age Matembo ebotami. Mboka Elengi, lelo FCC ezorassurer lisusu avenir. Mboka Elengi, nga natuni kaka: visite ya Maman Denise Nyakeru, la première dame, avec la fondation Denise Nyakeru. Félicitations, maman, d'entrée de jeu déjà. Mes vœux le meilleur. Joyeux Noël na Maman Denise. Maman Denise, nazelaka kaka eloko olakaka nga. Mboka Elengi, nga mwana nazozela kaka mutuka yango wana esi ekufi, nazozela kaka. Mboka Elengi, Mama Denise akendaki kovisiter la mère biologique de Vital Kamerhe, de King Lwaka Ningini King. Ça veut dire que bino bato boenterraki Vital Kamerhe, boalukuta, bokosi. Félicitations à Maman Denise Nyakeru, ndenge akendaki kosoutenir la maman de Vital Kamerhe. Ça veut dire que le Congo est toujours uni, le Congo est toujours soudé. Mboka Elengi, qu'est-ce qui se cache derrière la visite ya Mama Denise Nyakeru epai ya mama ya Vital Kamerhe? Natuni kaka, nga na otuna kaka. Mboka Elengi, couvre-feu na biso lelo en République démocratique du Congo eza calvaire ou bien il faudra ezala soulagement? Totelemi yango jaja, eza décision ya chef de l'État. Mboka Elengi, c'est pour sauver des vies. J'ai parlé du général Elvis Palanga. Natunaki ye kaka question ke soki bakangi nga na 21 heures, nakolala kaka debout esika natelemelaki. Mboka Elengi, ça veut dire que le général Elvis Palanga n'est pas contre la décision du chef de l'État ou encore contre la décision de hiérarchie. Bointerpréter makambo ya Mboka Elengi te. Mboka Elengi, soki ocomprendre likambo te, tuna, tokoexpliquer yo. Tolingi bainterprétation te. Tout le monde est derrière la décision du chef de l'État pour na couvre-feu. Couvre-feu eza calvaire te, au contraire, eza soulagement, parce que la santé n'a pas de prix. Mboka Elengi, nazotuna kaka, mais naza na invité moko azokota lelo, tokoparler ya langue. Ndeko na ngai, yaka toparler ya langue. Lelo natuni kaka: qu'est-ce qui se passe? Richard Muyej à Kinshasa, le Lualaba en marche. Lualaba, bozala na bino kimia, bozala na bino kimia, bandeko ya Lualaba. Richard Muyej, ça va et il ne sera pas suspendu, il ne sera pas bloqué à Kinshasa. Il est venu pour des raisons de service. Dans quelques jours, vous le verrez de retour. Mboka Elengi, Richard Muyej reste fidèle à la politique du chef de l'État. Mais keba, naza koapprendre likambo ya bamotion moko boye na niveau ya assemblée provinciale. Mboka Elengi, est-ce que c'est vrai? Tolingi barumeur ya baréseaux sociaux te, ekimisaka bato kimia. Tolingi makambo oyo eza vrai. Laissons Gentiny Ngobila faire son travail pour l'intérêt des Kinois, surtout que mboka ekomi nango elengi. Donc ye mpe aza mwana Congo, il s'appelle Gentil. Elengi na ye, parce que Noela Yampanya Mbombo na Kitambo apesaki Gentiny Ngobila mbote. Association mpe ya baa na mbongo ana mongo, au travers Deborah Nzabi Ototombe, bapesaki Gentiny Ngobila mbote. Madame Grâce Bo avec le petit lutin, opesa Ngobila mbote te. Mboka Elengi, ndeko moko azali awa, totuna ye nanu, botuna ye nanu alingi nini. Fatshi be. Béton. Fatshi be. Béton. Fatshi be. Béton. Ah, oyo ekomi vraiment makambo oyo. Pesa message, eh? Elengi, mboka elengi. En tout cas, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, omoni yo moko ozali ya koconfirmer makambo na ndenge ezoya ndambu ndambu. Banto ebele ya FCC basi balongwe déjà, basi baye déjà koto oyo ngambo ya mibale, bayeli mabumu na bango ou bien na ndenge baye boye, baye par rapport yake baboma makambo. Ndi mumanye ne Tshisekedi Tshilombo muna mushindo kutangile mwande ubimba bantu abo kabalukulu bwa kupinga je litunga kunyima to ndimanye misami kwabo. Bantu bakadi déjà mana kuja kacha kule mboka ulimikala elengi embimbo bacontrôler bimpo mujilo jabu mumpaya embalo bakuna mushindo ku détruire population ani bakuna mushindo kuikala côté wa population. Mboka eza elengi. Fatshi be. Béton. Fatshi be. Béton. Ndimanye ne béton ulimikala nkayende contrôler mwanda eu bwari bwase. Fatshi Béton ulimikala aigle. Papa, faut contrôler. Zela. Bana Congo balingi basombaka, me na lola. Tokoloba Tshiluba. Mboka Elengi, à suivre.